Coucou. Fais-moi comme boy, na lobi basta langa make-up, basta langa make-up. Oh, t'es que ça le make-up t'es ça le cabinet t'es bim ça kabatu ma be. Lukuta muyibi. T'as le make-up ndenge salingai. T'as le likiki. T'as le lisunde ngubwa kam. T'as le jitama. T'as l'ambeb. Le boudet ya jambo. Tonalité kaka ndenge tikali. Mais pour nous boire kana boaki. Zambe ne bibeli. Nabimi bebe, likolo na ngo zela lino. Nakubando sala makeup. Ata tonalité zo bonga te me makeup na kutika te. Kosa ngo te kosala ka makeup te e beza ka bien te luku te tala likusi tala likola lesu. Tala jis, tala jitam. Tala mbebo nde zo bonga nga lukolo buda jampo. Nalobi ekomi nyinya. Ekomi nini mutu soki alingi mwasi boye okomona ex na bimi soki mutu alingi mobali boye ex abimi sikoyo tosalaka ndenge nini désormais soki mutu alingi yo senga lettre ya transfert ya ex senga lettre ya transfert ya ex po tozomela lisusu mai te soki kaka mutu abali boye okomona ex abimi kuna mwasi abali boye ex ya mobali abimi kuna mobali abali boye ex ya mwasi abimi kuna finalement eza nini batu nyonso na mukili bazalaka na ex ata kutazalaki na ex ya nyoka boye boye. Oh, batu bako kupema lisusu te mutu soki buzana kimakamu ex azate yoko majibala bu ex ayeko bim busenga kaba lettre ya ki ex ya ba ex kasi mutu ayepo bulingana bu yem se pesa nga lettre transfer ya ex na yo na lobi batu a TikTok nzembo moko na moni bino nyoso bozo soki la mo challenge nga pe tonalite na kutika te tukena mboyo kanano nde buzo binango izo te ebino te tuke tuyo yo. Usopi mai. Usopi. Epi unyinyisu, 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 unyinyisu. Wati. Tele nipo. Apa uzo chaka ngobo. Kona zama makamba salitete. Apa buchebo. Apa buchebo. Bino nasu muzopi na unyinyisu. Muzo unyinyisa ni. Mai uzo sopa wa. Ah, bibi na bina. Bino nasu mkomisi ya mocha den. Bibi. Yo, yo ke doko. Yo, usopi mai. Epi unyinyisu. Uzo mtazobe kebunye bandoku. Utilise ça pour qu'après c'est sur ton gars, sur pour critiquer yo, les ça pour qu'attirer l'eau. Moutoua kufi ko nagata cercle, bah tu vas sur ta flair, bah ton gars. T'as qu'on a bimé moindo. Vers c'est balatissé symbiote, rôle balatissé en zaba roba kala. Boga yo nous nous arrangeons bien boy. Nous nous la targeto, nous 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 arrangeons. Otera parfait noya solo. Bah ton gars regarde. Faut dire n'abat ton gars on a vu. Sur bah ton gars il va courir toi les macasses. Sur bah ton gars c'est que baba nga yo. Sur bah ton gars c'est que wana maramu. Batonga ka muntu wana makamu so batonga isuti sa ukomo sese ku existe loko zwe existe fo linga batonga yo ha to se nene le kala nzelo bomba le vana vana wana matsa muziki makasi na mutuka eh tong o le ka ba kompona kitagi ya wana yo ge wana ta muntu na yalo lendo makasi wana neti nga linga ngo isala nga beso na tiki toko makasi na whatsapp afa mo ya solo so na o le ka na obora makona nga nzoto no nga mikie wo ha neti le dimashi bila neti vese kitoko eno le ka nga mba ngune na nga na whatsapp afa na matsa muziki makasi to se nene. Yaya, nga avec ça moi simbo ngote. Nga mo meko liambo ngona ngate. Oh, ah bon? Je ne savais pas cela. Les positions que tu fais avec l'enfant l'autre là, c'est avec son père qu'elle fait ça. Ba rozong isa retard o yozong isa retard. On a ça là on a une bonne animalité. À des moments faut arrêter hein, vous tika ba bombe li na binote. Je donne l'argent à ma femme. Au moins le jour bo kombo le kozana mo ça qui toko pemene ne sa relengi wana. Au moins ko wana na yo ka sono ta mo na la tibia. C'est parce que nous avons reçu un aïe. Moi, ça le roi Moutoukati. Faut ça, le moi chrétien, pas en pamba pour. A garder toujours la bonne manière, naïe. Aïe, ça va toujours s'aimer. Puis lui, babi, va pas en pamba. Je donne l'argent à ma femme. Tu vois la femme là? Donne l'argent. Moi aussi, donne l'argent. Les gars, fâchez-vous. Black, black, what the
Ça, mais c'est pas un petit peu. Eh, tu es un star, un star. Aïe, bio. Bino. Et bon, aïe, bio. Tu finis avant qu'on ait un commentaire à vous, cac. Oui, je suis toujours resté, je vous attends. Ok, ça marche. T'as mon tonton, Mayana. Et c'est péché à ma cour. Moi, ma photo, moi, bien, il y a un. Oh, mais il y a une blague, t'es. Ou sa photo, t'es comme dans la photo, dans le fond, dans le casque, tu finis la commentaire. Chikama. Black, n'ayez pas ce photo que star. Ma star préférée, Ndina Linga. Chérie, viens, je t'aime aussi. Fan révoltée.